Merveille, omoni ka ya Bibiche auti obenga nga awa, nayebisi ye ke problème eza te. Yo pe, est-ce que oyebisaki yango Sephora? Obetela copine ata moko lisolo. Kobeta pe te. Yo monoko. Oyoki nga? Papa na yo pe te. Garçon wana atie ozimi. Ah, oyebisaki ye? Koyebisa ye pe te. Bloquer ye. Olakisa nga na ba photo na ye. E Merveille mwana nga. Oyo elongi ya motu Nzambe moto asalaki yango to diable moto adefisaki ye elongi oyo. Supprimer ba photo nyonso. Toza na biso mpe na poto. Na omemi oka na centre d'accueil wana baosala yango vite fait. Nabisa garage na yo ekozala ata problème te. Mais yo nde so obete moto lisolo baoseka yo. Oyoki eleki kaka bongo. Oyoki makambo nayebisa yo. Ye mpe Bibiche azobenga nga neti aza na matoyi azoyoka. Allo ya Bibiche. Toza bien mama, boni bino, boni koko, boni bato nyonso. Biso toza bien. Te Merveille mikolo bomoni ye te aye otala Sephora te azomanke moninga na ye aoya me abeli, abeli makasi vraiment. Abeli makasi yango nde aza nao na ndako. Balobi vraiment bakangi ye na corona moko plus plus. Ça va mama. Obi nini? Sephora azobala. Oh. Mwana wuti obotaka sikoyo. Ah, famille ya mobali ya papa mwana balingi bango ba clôturer makambo. Ah, c'est bien maman, gloire à Dieu. C'est bien. Nasepeli, na rappeler yo. Merveille. Sephora azobala. Merveille, moni yo. Zwa pau. Comme ça tokende na cimetière okunda ngai. Hey. Nayoka likambo epa mutu te Merveille sopa tokosambwa. Nga bichi ye nasekaki mwana moninga napanzaki esango tala siko oyo ekokweyela nga na mwana nga moko Nzambe ebatela nga kaka na wana okesana na Merveille evie engai.